Kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. La duchesse hypocrite. Oyo osali osali linganga oloba ke naza susu nani abenge bino nanu. Soki o se sentir concerné te, tu n'as même pas besoin de parler. So nayebi na likambo, so olobi ke eh na likambo na okota yango te. Tu n'as même pas besoin de parler. Bato bakanga kaka na likambo oyo Sarah oloba te. Na likambo oyo la duchesse azalaki koloba mais oloba lisusu te. Oza même pas na besoin ya oleka na live obake ngai nakoloba lisusu te. Nasolaki kuna oyebi ngai nayebi esika bana Rafi baza. Ngai nayebi elongi bosilika. Mpo Magali asali Mpo Magali akende nini? Liège, kozwa kozwa corps. Mais si réellement bozalaki baninga ya ya Rafi, Gloria, dimanche wana otika olongwa poto oyemba moko olongwa longwa Paris oyemba mo Belgique oye kolandela makambo ya corps ya camarade no. Vous n'êtes pas des amis. Ndenge na réseaux sociaux bokonfondaka ye. Bosangani, bosangana kaka mpo bobundisa Karine. Nde ezala bino ba miti. Sans kobundisa Karine boye bosangana wapi na Rafine? Bosanganaka na kiti moko. Bosanganaka na kiti moko ti. Esali bino baninga na baninga ngo mpo ngai na Karine toyebi mpo Magali aza kokila lokondo na biso efapekaka moto oyo Rafine atikaki nkombo na ye apreferaki ayebisa Karine ke bino apreferaki ayebisa Karine ke bino mais soki vraiment boa na besoin kosa ya kolongwa na likambo wana boa na meme pas na besoin osala like silence na bino kaka bato bacomprendre ah bato oyo baasu na likambo oyo te Silence na bino kaka ebi bata mayele boza bazoba ata boyaka kokosaka ye nga natanga karine atanga te biso totanga mais na réflexion karine abimaka très sage koleka bino na réflexion ntango ekomaka likambo bato batya mayele na bango mpona koreflechir karine abimaka très sage et très intelligente koleka bino soit biza bato oyo batanga po bino bokufeli karine akufelaka angelika bazalaka kosolola te bato bafingaka karine na matanga angelika bato basalelaka ye balive boyokaka karine esika alobaka bomonaka esika azomata balive parci par là mpo na koluka kose defendre bomonaka ye bino bokufeli nde bowelela bino bokufeli karine angelika azala sœur na akufaka combien de bato basalelaka karine baémission balali bomonaka esika bamata balive parci par-là po aluka kose défendre ti asalir mémoire ya angelika nde bino kosala yango na mémoire ya rafi bofongoleli ye champagne bofongoleli ye champagne bopete champagne la duchesse lapa karine oza hypocrite yo soki camarade no hans osalaki ebongo Camarade mo Hans, ozalaka era osala ba live ya ofinga Hans, mais yo ovandi na era. Lelo bosuka wapi na era? La duchesse, soki kutu camarade na yo Hans osalaki ebongo. Mais yo, yo yeba dayake wana kati ya frigo na moni. Modèle Karine ofingaka yo. Kanga ye eza Karine te. Nga moza derrière ye. Omoni bando banda maboki. Ti nde osilisa maboki. Ozwa moto osala oyo bosala te. Tokosala yo Karine asali yo 5 live nga asali yo 5 live. Na journée moko tokosala yo 30 live. Toko humilier yo. Po bokobeba na bino na Sara. Est-ce que na Sara, Sara na batika écrit tana Sara ayebana na bato mpo na matière. Aza la seule chroniqueuse abebana na baninga mpo na matière. Na makambo mendi awa ote koza pire mura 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 azobakela balai bamura baola nini baola nini po mura akomi mpe héritier oyebani te afi ya mama konga ma kongo ma kongo ma kongo basudwe. Jour yango Sara koselo makambo aloba ya solo abakisela yo yoka la richesse nde yo na Karine biso tozala biso biso kutu ko oyebi bino biso te tokoya na nsima Sara mpo tofinga yo jour yango omoni yo okoregrete. Ya Nadia, ya Nadia, ya Nadia, ya Nadia kuna mendi alobi ya Nadia Molina, ya Nadia na bokomi Belgique, ya Nadia. Omoni kote basuki na ya Nadia. Bongo yo nzete mobesu ya Nadia. Bongo yo akokauka mike ya duchesse. Kasi moto azanga charisme. Azanga personnalité, la duchesse azanga charisme. Azanga personnalité. Oh. Yo Gloria, yo bini. Tozofingama. Wapi esika nga nalobaki ke la duchesse alakisi nga soki mpe elongi ya Rafi. Obekoka na video kolakisa nde Rafi na ngai. C'est un manque de respect. Mpe soki osalaki yango, oyaki nango na réseaux sociaux pourquoi? Napesaki exemple. Lokola bozala bazoba, bozala kose victimiser. Et puis moi je m'en fous de vous éperdument. Lokola boluka kose victimiser. Napesaki exemple. Nalobi ndenge ya duchesse. Nabengaki Gloria mpona napesi corps ya Rafi. Gloria ayi nango na koloba ngo na réseaux sociaux. Soki même la même personne wana komba la duchesse, soki abengaki Karine, mpo alakisi corps ya Rafine, eke Karine aye nango na réseaux sociaux, boyebi nde elingaki epelisa moto. Pourquoi bozalaka zoba oyo na kosa victimiser? Nga nazwi kaka olakisi ndenge motu olakisaka motu na akomi kuna omifunda mpona nakoma ata kuna te, nakoma ata kuna te ke yo ozwi kaka ozwi foto yango otindeli motu kote nini? Nalobi bongo kote nini? Lokola bino bwa banda soki moto akomona te na atali kote nini? Nalobi ese nakomi ata kuna omifunda, tu te reproches de quelque chose ou yo mo oyebi kosali yango? Parce que nga nakomi kuna te. Nga nakomi ke ndenge mike ya duchesse abengaki Gloria mpona tie corps ya Rafi. Soki la même personne wana na kombo ya mike la duchesse abengaki Karine mpona na appel video mpona tie corps ya Rafi Ntumba, boyebi nde elingaki ezwa ampleur. Nasukaki wana, point, natie point. Oyo obakisi wana likolo, ozwi yango wana. Oyo obakisi, ozwi yango wapi? Mpona duchesse azanga ne personnalité. Po identifier na Karine ya bata TikTok, on dirait alali. Bo identifier nga nani oyo? Oyo obakisi wana, ese nga nazwi foto yango nalakisi moto, balakisaka moto yango abima, okomi kuna ndeni. aloyelaka motema mopanzi tokocomprendre. Donc bosaka na bato te, bomona bato bazoba bino te, bose retire, boloba te. Magali deja aza wana, bamosusu bakongola mbongo, akongoli mbongo etanke mama Kongo. Magali akombata rafine congolaise, asala yango lokola congolaise, asala yango na nkona ngambo ya kanai, biso toapuye. Asala yango na nko na ndambo ya kanai, biso toapuye ye. Bino bolongwa, boloba susu te. Toyoki mokolo bokokufa, tokotya te. Toyoki, tokotya te, tokobimisa ata un mot na biso te, ata un mot. So bato bakufa bamonaka, ata bokoloba te, bazomona, bokomona te, tokoloba ata un mot te. Bozomérite mpe un mot na biso te. La richesse complexée, complexée. Complexé, la richesse. Salaki Belgique, omona ete bakaka Belgique, osangani, osala ekile na kotanga kobundisa Karine na yo mpe la richesse ekoti yo. La richesse, yo yo moto kope, yo moto kofuta ekili oyo bosali oyo. Mais tokozeloka mokosara obalukelo, tokozela yo mokosara. Sara tuna jemima mwana na TikTok naki camarade basaki yana leki basalaki basuka na bwana. Tokozela yo na kimia, na boposo nyonso, na boye tokozela ma pasa, ma pasa basuka na Sara. Ma pasa basuka na Sara. Biso totako te, biso tozelaka mokosaka moke oyo esprit na richesse, tokoyela mobondo nde bagolwa bayaka zuwa yango, tokoyela mobondo. Sara aza camarade na Jean Joat. Jael, Jael oyokela likunya mpozo ya moto. Jael Karine na oyo likunya basuka wapi? Moto ya liboso ntango Jael yango akomaki poto, moto ya liboso abalukela Jael ezalaka nani? Sara toa na confiance na ye ke ofingo doni to boye. Tolali baa, toviniki na drap pembe, tozwi mama mama nini la duchesse Sara, Jael, Karine oyaki moni kunya poso ya moto. Karine, Sara, Jael. Ntango Jael ayaki poto, ye moko akofinga camarade na ye te, bajela bango balobanaka ti bafingana. Tala la duchesse, mwana nini na motema kokita, mais jour yango tu vas payer. Le 15 juin, Ferre Gola na Genève Arena nde toyelo mobondo. Omoni nde to etala biso ye, ata etali biso te, ata komba Karine eza te, toyaka ofingo mokolo yo obebaka kaka na Sara. Omoni nde ntango Sara ndenge na makomo, omoni tokende nanga mama makomo, ata mpe toloba po tokolobisa mpe Sara te, mais tokende na omoni tokende na mama makomo, tolobela mama makomo te, mais tokende kaka kokotele nde tosala sikoyo. Yo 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 nde eza boye, chaque jour tokomonte Karine contre yo. Okali okanga nango, nakomonte, nakolave nini, nakolave ye esprit contre yo, nakomonte, nakomonte, monte, monte, monte ye contre yo te. Ata obengi yo, opesi explication te. Karine eza boye te na yo na Karine. Karine ondimaka makambo oyo. Avantage na nga. Ata obengi opesi explication nyonso kopesa ye. Mais ka oyo ngai nalobi nde oyo ya kondima mpe oyo ya kosalela mokolo Sara komanke yo. Nakomonte ye ko lokola yo osali ekiri po bo po Karine ayaki kopesa annonce osaleli yango ekiri. Omoni bato balobaka ete Karine makambo nyonso asalaka eza nemea a 75 pourcent bakosaka te, bakosaka te. La duchesse ata opesi oexplike na yo ote petite sœur eza bongo te, boye boye tobandaki kaka. Nayebi Karine, nayebi Karine nde nayebisi ye famille nakomonte mpe nakomonte calmement mpe ntango nakomonte na bateteya na ntelelo olobaka na ntongo na biso eyaka te koyebe te tokozwa ye namonte par te oya na nte mais naomonte naomonte nga nasala mabokisa malamu asali asali bozozo asali boye te esopi ya mikufi mais kosala bango nga komonte bango kosala kitoko kutu bato nyonso bayebi baby nasala epanama ye bayi mataka maji na nga nazwa réseau sociaux bino so kozwa bacamarade na réseau sociaux te Sara wana ya problème nga ozwa bacamarade na réseau sociaux nazwa ese nazwa mbula nazwa mina nakomonte Karine contre yo mpe ekozwa temps lola na montaki ye contre yo nayebisi te wana te tozelo kaka tozelo lokola biso tozalaka meme morale ata nga naza na poli to yo osala makambo oyo dayanga na koki osala zero yo mpe jésus yo zero esala pala bayo bakoti ndako kamaji na nga kamaji na nga aza réseau sociaux. Nabi afia roba rouge akomi camarade ya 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 fia Enes. Oh bakumba nini? Oyebi bango basali lobi te ese. Bafongoli champagne ke basundoli matanga ya Rafine, bafongoli yango champagne, babeti chichi en plein live, bameli champagne. Mokili elobi te eza camarade na nga Karine, eza camarade na biso Karine ese ese tona tosuka wapi? Champagne en plein live, champagne en plein live, chichi ebembe etali biso te chichi. Elobi te, elobi te ya nanga ya nanga ya nanga camarade so eza camarade na Rafine azalaki wana incapable ya défendre moninga ya nanga azalaki ya nanga ya nanga ya nanga mokili kimia ese mokili kimia likambo monene. Ah, te bango bazala ya Karine. Bango nyonso mokili ezala ya Karine. Likambo eleki monene. Eleki monene ese. Chichi. Chichi. Mpe alobi ye ye lobi ye la duchesse mpe yango ba rouge alobi nene ya mankaka nga ba respect yo la duchesse nga na camarade ngai donc lokola ye ko mutu ko donc ye moto valeur. Donc avandi na live oyo ya bango azo explike ndenge na mankake ba respect nene wana yo la duchesse. Omona richesse ese oloba ngo oza awa. Bato baza awa. Na, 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 na TikTok toza na 1000 personnes. Na Facebook toza na 312 personnes. Omoni la richesse nalobi ne boye. Moto ambongo ya sika awumela nde na bato te. Kikamarade oyo bango basali. Moto ya business. Mama business. Tata mutu ye moko akoma okoso o balobi naza mbongo ya kisi nani alobaki biso toyebi ke oyo na kisi te me ye moko akoma osala bavideo balobi na mbongo ya kisi nani alobaki bana mbongo ya kisi mutu te balobi na mbongo ya kisi. Bato balobela aya Dubai akomi nga na mungala, nga na mungala lelo afili namoni ye kosala eloko te po biso bangala tolobaka mais tozakendo donc mito moto avandaka akosa biso, biso toloba neti ye azwa mbongo ya kisi, tolobaki yango jour nini? Fia business ye moko akosi biso makambo oyo tozoloba bongo. Business no moko ekomi biso ngambo nabi basali kikama. Atiki bahermani Kasongo, atiki bapresa Ansi Luzolo, akomi ntina biso bakopi lisusu. Ah, kicopinage ya somo somo ese oh. Donc bakomi elie nga elie yo otakolaka yo omemela omemela mama business saki. Oh. Lobi mama business asombeli ye champagne ya 60 euro, yo okofuta, osombeli champagne bongo champagne wana oyo bato basalaki batrenkaki chinchin maliwa afilme etali biso te chinchin. Basaka boye te, fi yango barouge oza mpe pa oza fi oza mapa basaka bongo te yaya. Nazoyebisa yo batrenke nga mpe nalobi boye ese aux yeux de tout le monde nafandi kimia, nalobi boye la richesse Mike kikamarade oyo bosali mpo lokola Karine moto aki koannonce moto ya liboso. Ok, tozwi tozwi acte et puis tobi bonne note, mais mama business class moto ya mbongo awumela na bato te na kikamarade. Mokolo mokolo yango abalukelo nakotinda Karina finga yo banda obotama ti okufa, moto afinga bongo te. Wana président, wana président otina Karina finga président. Afinga la richesse. Président. Oh, afinga ye nga nde camarade ya Karina, afinga ye. Président ngo barouge. Akofinga ye ya mabe moni na bakoya otya mai na monoko te, okozwa na réseau sociaux naokosa te. Nalobi mpe nabandi daa komonte Karine, namontaki ye daa lelo taka 7 heures na biso, ezalaki 7 heures na biso, 5 heures na bino, daa na monte ye mpona na Karine lamuka awa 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 epi na biso arrête kosala te, tokozela eka mokolo mama business akomanke. Ayokaka yo ndenge bayoka kwa wana yoki nyonso. Oh. Mokolo yango tokoko nga alamuka tongo nga na monoko bandana alerte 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 mobulu te ko alerte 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 tokosala yo 5 émission. émission, 5 émission na journée. Mwana mwasi oyo mpenza. Tokoma 12 heures. Tala, la DGS, comment tu tokoma 12 heures? Nasala yo 5 émission. Tu tokoma 18 heures, nasala yo jour yango eza. Jour yango eya nango. Eya. Ebeno ndenge matanga oyo abetiri bambwakela bachampan bazongisa ebeno ndenge matanga bambwakela baekiri bazongisa mwa mwasi akokola te kofi oyo. Ah, ye ye fi yango ba rouge azwi elo esuki na motema na ngai moko azalaki lobi neti nga nene ya mama ba respect yo nga camarade. Karine yaka senga demande. Karine aye, Karine aye, camarade nanga aye. Karine senga demande ye bokoyeba bokoyoka moto. Alo, nene ya pongi moko na nalalaki, nabombi telefone mpo arita kopanza batelefone donc nde nasutuki kwasopeli nga sikre nzoto. Asalika abiabeke mama azali na live mpo makambo eza. Nini nini, nakuti ka voice na ombala moko. Karine, Karine aza babandala nyonso balobi boye na sa moi oyo ya mokili ya se na mokili na na réseaux sociaux na na vie no réel, nga nde camarade na koleka bato nyonso na mokili, nga nde camarade na. Oui, oui ou non? Oui. Oui. Nalobi boye, soit disant président no aba barouge na kombo ya Mike la Duchesse asali ekili na Sara Gloria. Lobi basaleli biso, basaleli kutu yoka kutu te, basaleli yo live, bakretchaka yo, basiliki ye mpe. Mike la Duchesse akoti na groupe wana, basiliki mpo yo annonsaki liwa Rafine moto ya liboso. La Duchesse mpo alobi ase retire, ase retire na makambo matanga mpo bango nyonso basiliki ndenge yo moto annonsaki moto ya liboso. Zela no suka no wana mami. Zela nanu kodebopse naomona ye oyo nakoma nanu. Zela, zela koma, zela koma. Basiliki, bavandaki ye na mama business, moto ya mbongo ya sika na mokili. Ntango basiliki, base retire, babi banda matanga wana moto okuta lobanaka te na Rafine, moto aye koannonce liwa ya Rafine, bolobi na bayebango te. Bazwi na la Duchesse na bidie na oso mpe président na kuta mbongo ya sika business class, batie video, batrinke na ndenge balongwe na matanga ya Rafine, babeti nchinchi, bameli kpakpakpakpaka champagne wo na miso ya 2000 personnes. Mokili egangi te, mokili elobi te. Etanke nga nde camarade no, nga nde mwana mama no, ntango ozalaki na Kinshasa, nga nde azalaki responsable no. Nalobi boye, la Duchesse na acte wana asali ndenge yo okitaka makambo te, okomanke ye mpe sikoyo te. Nabombi ye na frigo. Mama business awumelaka nde na relation na bato te, akofinga kaka la Duchesse. Mokolo yango akofinga la Duchesse, ngai na okobanda daa kointoxike yo malembe malembe. Mokolo yango akofinga la Duchesse, tokofi okofinga la Duchesse banda abotama nao bafinga ye te, mais pas pour le moment. Loba. Wana président. Bon, lokola wana mpe ya makambo ndenge okomi na baproche wana, nga mpe na mais neti oyo ya matanga, neti oyo ya matanga oke bato bakosilika. Bon, nazomanke nanu te, nazoloba non, neti président Mike oyo oluka nini maoyo bino ya nani, ya nani ote kokufa ya fly. Tosali balive na mosika na nde bozoyeba mbongo opia bana, soki mpe bopesaki, soki mpe bopesaki. Biso binemi na ye. Neti imbecile ya Gloria, escalette ya Gloria, yo Gloria yo. Oke kosepela te mpo moto apesi information bazalaki bino. Te wana Sara, wana Sara. Wana Sara fille ya inceste. Na papa na yaya balala eti lelo babenda ye nao makila wana te, yango ozobotela bana yango transmettre Diego po Diego moko mosusu mpo olala bana na ye kaka ndenge asusu te kolala bana to eza inceste wana makila inceste wana haine moko ya kindoki. Donc bino bolongwa na ba haine na ba famille na bino, boya nango na réseaux sociaux. Et puis ozoloba mpe ke e bato oyo bapesi nouvelle eza moto oyo bolobanaka te, oyo bebongana na bino tozolobana te, nga na mafini towela mobali te. Bimisa ata mobali moko, nga na Rafine towela. Tala kutu namoni na foto ya nga na Rafine, neti nga na Rafine tozaka na foto, toza mpe na video. So bango abengaka nga nakende anniversaire na ye, bafilma biso kuna tozotungisa na makambo na gato, toza na video nga na Rafine. Na pose question, azongisi mpe azoseka bino nyonso ntina nsima. Mais yo Gloria, soki yo Rafine, Sara, oza ata na foto te. Sara, Sara asali chichi na champagne mpona alobi, balobi azolela ya lokuta, azolela ayebi Rafine te, wana kolela lokuta ya wana préféré atrinquer. Sara, biso mpe tozolela esolo yaya otya kwami na cotisation, yo aza na ngo moto alobi olela lokuta kosi biso binemi ya Rafine yo bonga ndenge oye boye cotisation batanga mpe ekatani yaya yo efotya koleka Benita, ifotya koleka mobali na ngai Etats-Unis komona esuna. Mille visa atyeli yo 2000. Mille visa, ah moma 2000 kaka boma Benita kauta nga. Bino bato ya TikTok, zeyanonono bato ya TikTok oboma te na live ya Benita, obomataki lobi mpo oki oloba ne tolingiki camarade ya yo na Karine te, tosali. Et puis Benita avandi calme na esabesanga yabe nakoyela bomataki na live wana na te nga na tinaki camarade na Benita. Benita mbongo nye Toyokaki te, toyokaki te. Donc restaurant maka kuna tolia na embouteillage ya Kisasa, tozalaka nzala na lingwala tina ko mama na Toyokaki. Biloko ekomi ngai soki bango wapi bapasi bamona pasi. Kasi yango bomatela na like, tolingi yo na ye te, tolingi banda boyebaki sikomonga na France naki ota beni osomoni lolinganga na France ansa. Okomi kuna ndenge nini? Balakisala mpe baboma te na live na oyela bino na matanga nazongeli. Sara, yo Sara ozalaka na bafongo, yo kotya kwami koyo na Rafine nyonso bien. Yo olelaki a na réseau sociaux, biso nyonso tomoni yo olelaka te. Yo moko olobi Rafine alelisi yo, abimisi nini, soni, faiblesse. Faiblesse no yango ya kolela. Yo Sara, yo yolela mama bino nano. Te, kasi te, mama te, mama te. Pa kosukola ntongo yo nzo ya kolela Rafine ya makasi siko ka moto yango leli no bakundi ete mpo réseau sociaux omonaka bandoki na biso na biso bileli. Afongoli champagne, Karine babetani na président Mike chichi aflele kitoko ya te chichi. Omekesaki yo ozalaki kocamarade na ye mpo moto akoki obenga champagne ya biso bilemi ntango mosusu. Mais nga sikoyo enemi na akutaka na motema wana te, enemi na préféré natya cotisation, nasala live, napesa information na vanda. Mais bino mpo bomonake boza na motema kindoki, nano ata bakope camarade na bino te oyo bobandaki koseka na WhatsApp, oyo bobanda komona mpe toaka lokuta. Sara, yo okokisi baconversation yo na Rafine oyo oya ti Belgique, omonaka mpe te so ozalaki camarade modèle oyo okokisi biso. Sara, bimisele biso foto ya yo na Rafine yango a oyaki Belgique. Efami koko ezali. Mpona camarade okendaki ti France, oki oyamba semeki ya mida, okendaki koyamba belle sœur kuna na France, mais Rafine toakanaki kaka na Belgique, otikalaki kaka direct, otikalaki même pas kokanga Rafine foto tolo ataki. Ye leli ya lokuta te, sa oyo leli ya solo toze ya 3000. Olele lokuta te, yo oleli koleka biso mpe olakisi biso ke Rafine nde meilleur ami. nga boti na poto na nsima na nga na lai te, nakoma na mbongo. Nasopela bebe badola to babomengo. Okoka oluka bebe akafite me koluka bebe enemi na oswadisa. Yo kasi kindoki na yo okolesa ngo bato nyonso to aide na okopartage biso yango lokwa gato. Kaka nani nani président Mike nde azwaka mpe kaka mayele te. Président Mike, yo lelo komata na live na baglo yango bolingo na bino ya Kisasa, boyo continue awa. Président Mike, fungola misu nde baola lelo mobali e fungola misu, fungola misu na comprendre te. Po yo Gloria kofinga président Mike ya bolingo esili, po nga na bino toka te mo après la musila e ekotaki makasi ya bolingo esili. Ofingi président Mike makasi, ofinga baprésident Hans so na comprenaka te. Ti esalaka ozonga na bacamarade yo Gloria, ofungola mbanga soki moto afingi Mike, afingi nga na makila yango bomelana. Soki moto afingi président Mike, elakisiki afingi yo. La duchesse aposani nde akomaka Gloria o nga so asimbi ata Gloria te, Gloria emoma moko. La duchesse, yo moto oyebisa biso Gloria soki yo naku moko mpa bajwisaka net. Ezela na président makindesa biso ye soki abetika moko, Gloria ojouir neuf fois na neuf fois yango abiki ojouir na Gloria mabe. Alors te naka naa na poto boye, naka na poto soki nazongi kini, mibali nyonso balalaki ye moko alobaka. Talaka akotisa na ye tade na buzoba. Gloria yo ya tade alalo nakotanga bakomba mibali oyo balalaki esima na duchesse na sa sentiment kaka so atimi kaka la duchesse akone nani asalaki yo. Kari ya tadi oyo ya nanga te ya boliko oyo ya nanga. Ya tadi, ya tadi mesa. Ya tadi ya tadi kuluba, ya tadi kuluba oyo maison mère. Ya tadi ya tadi. Akotisa ya tade na lista bato yango mpona ku moko yo bakombo nyonso moto abeti biso lisolo président ya duchesse. Azosala ndenge Karine. Teka bakoti kaka na nsima na ngai na alalaki. Bajusaka neuf fois ya mai ya lolo balasuka yo oyo yo yo oya matanga yo na ozona sa oya matanga yo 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 lobaki yo oswanaka te, yo okundaka kaka ya lokolo wana bitumbe mpona mona o na sale yo okokaka koloba te, yo okokaka kobeta yaya so obetinga te. Yo na matanga oyo osala yo bino nyonso bokoya na bobendani nsima te. Et puis neti président Mike, yo ozolela imbécile la macaque la de Paris Grâce Mbisi afingi mama na o yo. Président Mike, yo ki olela wana kuna bafingi ye bien te, to bakodesine nde système amer parce que yo comment omati na balive ya bato o en fait président Mike yo odese en fait nakoloba ndeni yo onini o babani. Adécevoir yo. Pardon. Adécevoir. Adécevoir bato nyonso en fait. Ere azalaki yanga na era tooswana omona nanu mpenza Mike eloko nasepela na te nga na era tooswana naloba mpenza neti likambo wana ya makila nakosela era. Mais président Mike, yo ozala wana temo oyebi ke mamokari na oloba okosa me otikanga na finga camarade yo era yo mpe mokili bakosa nakosela era mpo era mpe matumbo eki aleki koswanisa bafi yango babe na koleta bongo moko evandi mpona fi mobimba yango na kola ye. Mais président Mike, yo mokolo era alia mosuni na pondu na loso bolia bino nyonso bozalaka bwa na elu. Donc ye mpe Mike aliaka makila mokie po ndenge. Nakoseli era makambo ezalaki kaka oloba te me era camarade na ndenge ezalaka tolendanga na privé a Karine era moninga na nga mambo oloba ya lokuta otika. Et puis nga naswani na era nga peti na yo, yo ozalaka bien na era, ozalaka bien na nga. Era afingi pire meilleur ami na ansuzo kobanda na etoko tilo Nzambe apamboli bino lobi okoma babelge nani era azofinga mpenza. mama mosala yo obondeleke ekitela biso Belgique oke koverifiele biso oyo otikali na bana na ba relation biso eza relation asa makolo te ya bafifi volonté wana na énergie wana soni nazoyoka kaka yoka mona na ngai elle chante paradis là yebisa ngai ya mami kokopolo eloko nini ekomotive président Mike ayeki France mama na ye atiki France po Gloire eyebisi ye kita nano okende kotela biso port oyo bapeki yo po Gloire ya moto atindaki yo komisi Gloire ya moto président Mike yo kokomisa bato Gloire ya moto. Gloire aza nani? Aza eloko nini? Bino nyonso oza nde boza wana na bazara moto aza wana soki eza boza bato bato tokutana kaka na sale toalisu ape aka fini nde asungi biso de fois le malheur est bon. Oyo nyonso kaka aza motu tokutana kaka kuna na sale tolakisa na misapi oyo po grosse eko mponi buzoba boye. Gloria wakana kokota esilo na libumu te. Ozoloba mpe na bato peke yo na yo Sara obelelanga na mokolo na bimi misisa e batianga maquillage ya mabe yaka na sala tokutana en face naki mokolo nango mona nde na komona bambongo no ye nango nde na kolia yo no kobanda na aspect mpe na kopakolo bambata ose retire na matanga ndeni te o ose retire seki bobangi ndenga oyo bino nyonso bobaki ya camarade bino bolelaki bino nyonso. Et puis Sara yo otila biso 3000 olinga olinga te ya yo bomengo no toyeba ona todedebakaki yo kotya 3000 ya cotisation mpoka ya mobali nanga atyelinga deni nga kuta enemi. Atieli yo mingi sa atieli yo deni. Yo sikoyo camarade ifoleka nga po yo ozalaki camarade ya Rafine nga nayaki enemi. Tala sikoyo nosi bino enemi atye cotisation ya ebele adeni na mobe oboni buzoba kosakana na bato na réseau sociaux. Raisa Pindi ofuta biye oya waka na mokanda yo na mobali oya na bana futa biye ya kolela Rafine ote komata nde balive kala mingi te. Et puis nene yango mona nde Nzambe asalaka makambo que son âme repose en paix. Rafine auta kobanda makambo ya bos akotisi komona nga Rafine na répondre te kote molimo Nzambe esimbanga nayoki bachinois okobenganga kuna Rafine abandi nayokaka na onze nayebaki mpo seka na répondaki ebenge bavandelanga ero oswanisaki owei oswanisaki ye na suka onze molimo ya Nzambe yango makambo nyonso ezalaka ya kolanda te ya kolanda te. Mpo na mona aloba na mambo asona mambo lokuta elongolanga mpe kami mokonzi te nabeta kara estce nakufaki nakufaki te. Donc mpona kolobaki mpona kolobaki nazokwa na premier degré te mpo soki natya yango na premier degré ke lokwa ate nemi na nga aya bazotanga komona nga na mabe ndenge nalia mpe na vandele ye mpe lokwa azalaki mpe mwasi atemi tovandelani loko ende koloba yangani kanga munoko koloba te bouti oswana nga sikoyo naswanisaki ye te sikoyo lelo okoloba nanga na eti okoloba nanga na eti kikamarade okokimisa bino na Rafini ya kokimisa biso baconversation mpona bosa balai tokoyoka baboyisa bino na Rafini po tondimaka wai bapire poso wani bapire Rafini eko kokoloba te eko bino koakuba nde bose concentre tokunda na camarade. C'est ça, c'est ça. Matanga ezalaka makasi epa bakolo nango biso tozalaki binemi me bino mo bakolo matanga bosala balike soit biso yo lele Rafini oyo komela bato champagne. Sara champagne oyo omeli bo outi Kinshasa c'est normal mona champagne danger mpona kimba te kango saka te a champagne yaka ba 18 euro champagne oyo omeli eza mai ya a eza kofele champagne yana omeli eza champagne te eloko te ana poto masanga eza eloko te linzanza bière yaka kuba 1 euro. Donc yo meli yango na kuna champagne ya kino asaka 80 orapele oke biso na poto champagne bateka yango 18 euro 20 euro soki bokosomba ebele ya fete batekeli yo na 10 euro 10 euro 10 oyo okomisi grave wana omoni eloko osukeli kosukelaka na kelisaka na Afrique a mondele akomisango eloko te a champagne na poto ya zero. Tala yo oye poto osukisela biso champagne mama tala l'échec yo kotya 3000 okosumba 3000 moninga no akufi oki ozwa sila mabe otie na misu sile na perike apo oye kolela ozomona te ozotala te mbongo oyo ofuteli biye eza mbongo osombela camarade no cercueil okomi omibengi omibenda te président Mike omibenda te. Loko ayebi bakabaka te mabadeso makasi. Président Mike onaki na baassistance sociale e bazwi nde esali nini président? Mama mama bonjour. Yo okomisa assistance sociale eseni so place bana baza yo oyebi nde esali mpo bana bozala na furu te. Magali Magali kuta na contrôle nango mpe baosepela te. Magali atiki ndako natiki mobali na ye lobi akei na sa mbula. Magali abimaki lobi. na mwana moke te naki osala marche ya matanga mpo batinda na mwana. Omoni, donc sikoyo eloko nini yango okotelemela bato ekoma peke o bango balobi neti boya koexpliquer ke Blaise aboyaki. Oh, président Mike, yango président Mike, président Mike, ezongela théâtre, pardon, mpo balike mpe esama soki, kasi ezongela no théâtre, ezongela théâtre. Tomibomba ndako pia mpe mwasi no respect yaya. Onini yango boye, yango babokilo no bamonako te. Oh Dieu! Oh, c'est pas biso un président, mais quand même la belle famille no kobala mwana bango. E bango basila biso ke bokilo e la mapena babokilo bino nde bobenga mpo biso mpe tolembi na conseil. Ya nini yango, président Mike? Oh, kutu Blaise aboyaki na ye koya, ngambo na insistaki. Oh, président Mike, tokende tomata mpe rafi nango aki na bomoi otonga ye mpe epa nango olingisaka ye garçon moko eka oprésente ka wana na garde midi balie tabaka wana whisky, babandi olia na mbanga yo kutu okambo regrete balala ye note. Mike na songisongi na digeste, songisongi ezana. Yaya, likambo nini yango bolingi bosala sikoyo? Oke moninga asi akufi, olingi otikala na image ya malamu, olingi kaka balobimisa nyonso banolo bapona ye mpo bolinga mpe ye te. Bolingo bolakisa makasi yo place bana baza, toyebi bana baza ese dosi tomona tata na anniversaire amonaka fi moko asina mpe bino ke bino mpe bokende kotikela bana tabloge. Lelo bana Rafi mpe bakoma important ka mpo aza biso so toyebi ndenge Rafi naki na social. Donc bana baza wana, soit bila koplace bango, soit bakotikela bango Blaise. Blaise, yo mpe lokwa oluka koyebana bino mobimba na bino olali ariage otolalaka babi oyebana place ya koyebana yango oyo ekumeli yo okoma star na kista oyo olukaki po Blaise akomaki kolinga nga nanga bi akufa mpo na nga mpona na baconversation. Soki nakoti ye wana koma osala baémission, aleka loba nakoti na pwaka alekaka boni na ariage awa abi ya arevanga siko. Blaise, yo luka koyebana lokwa ariage akulaki yo te, lokwa nga fulafula ndo yaki nga na fulu Rafi na fulu yo atiki numero no kuna responsable yo responsable kuna ya matanga. Blaise azalaka na ndako, aboya mwasi ne Dorcas, mwasi na ndako mama bana ne Dorcas pire petit asikamaka na mama nde mama bana atikala na ndako ye moko asala na aéroport. Blaise, sikoyo bana oza na ndako sikoyo nde olingi koyela biso o Blaise aboyaki. Blaise so aboyaki ndene ya place oyo bakendaki wana eza mosika. Blaise asalaka chaque butu neti jour oyo bakendaki wana na babotalatala, Blaise akende mosala te. Omoni yango esalaki ke aboya po ebeke na oke mosala bino boyi oyo toke komona corps. Est ce que eza lisolo oyo obeta na internet? C'est ça, abimisa Blaise mabe na dijasi yo. O Blaise kuta aboyaki, ngambu na forsaki loo bokoma ofinganga te, oforsaki te. Blaise aboyaki te. Blaise obaki aoke mosala na butu ere yo insiste nde asengi kaka te na mosala bi andimi akosa te, abeli abengi camarade na remplace nde akei. Me eloko obeta te, moto nyonso ebike na poto oyo tosalaka oki oyelanga programme presque presque boye te. Ere Rafi nakufi, moto eyebe eteke Rafi na okufa. Omoni eloko nini yango siko oyo boza problème neti ke po Blaise aboyaki après andimi? Président Mike, neti yo Gloria ongam natindaki Mike aki otelaka yo, oza nani epa Rafi? Yo Gloria, yo oza nani epa Rafi oyo yo kotindaki ekotalela yo? Yaka na mosali yo, yaka na mosali mponi kosoba boye. Bino bokomisaka makambo nyonso, botalaka ata eta moninga te, batalaka mpe eta te ke na miniti oyo moninga alali akolamuka te. Ese bino no mpe na ndenge mabe te, mote bokolwaki so bameilleur ami na bino nde bokosa biso. Bino bo bato omataka na ngai. C'est ça. Bino na miniti oyo boa bato ata balobi likambo ya solo, ata balobi ya lokuta, boaka bato kovanda kimia oyo. Karine, napesi bango, napesi bango exemple na matanga Angélika, baémission combien basalela? Matanga Angélika basalelaka ozalaka navanda kimia parce que nga naza na ntina mambo baoloba te. Nga naotalaki Angélika, batokanga mabinemi. Angélika kabelanga, Angélika asunganga na nga okenda ngola, Angélika osalelanga valise. Natala bolamu moninga akei, eza mokolo ya suka mémoire nde nasala mabele. Nga na bato otalaki yo tobanda oloba na te oko bato bazofinganga na yo ozongisa non. Nayebi ke internet ekosilaka te, vomie navanda kimia na honore mémoire ya sœur na nga akei. Soki nakoya koloba, nakoyaka. Est-ce nakufaka? Nakufaka te, nayaka koloba nsima. Mais bino moninga na ata corps ebimi te, na ata koti na sa mabele te, mpe boyebi ke bana ne baya mikolo baotala. C'est ça, neti na eto sara ofongoli champagne wana, mwana ya Rafini oyo a 16 ans amoni ke soit disant osola mama na ye bien. Mpo bato balobi ofongoli mama leki champagne, otrinke na ba guichet tinti, omeli en plein live. Moninga nani batieli na mabele te, bokomisi matanga na mikili soit eza te, bato waki bapirie. Est ce que bino na biso soki kutu bino waki mpe bacamarade na bino solo, bino kuna miniti oyo wakobalia ata na solo ate na Karine vike Karine atie demi mpo na honneur ya camarade na biso, nafanda na okinia binemi nano esuka awa, tokunda moninga. Ngai wana nakendaki kolemba benita na live na ye na mbongo na nie yango po atie atie mbongo ebele. Nayebi ke mbongo ekosunga biso na mwa cercueil to mwa voile, mwa nini. Natali ke enemi yanga na fili te, natali ke na miniti oyo tozoluka mbongo. Yo Gloria, yo ozofuma mbango, oza na famille na poto. Nga kutu na ebembe na ngai, yo tufi na yo, yo na famille na poto, yo yo tozokotaka na bahotel ya banini oyo ya basoki sans combien wana bapesaka bato na France. Yo yo na famille na poto. Mobali ya Karine atieli ye 2000. Mobali ne atieli ye 2000. Mobali ne atieli ye 2000. Maga, oui, likambo yango kuna bokendaki, balingi babomo. Nyonso ekala mata yo oyebi wana mbengaka na ntongo naisai tosolola na biso mpe kare eloko aza na mbela, tokende na benge me kare napesenga programme mpo ya makambo mwana nabengaka. Yamaka, pardon, zela, yamaka, zela. Po soki mama biso matimo wana lobekisa esu te, pardon ya tala bafana. Yo moto okitisa nga, so yemboka bino osakana nga te, botika okitisa nga, mona otinda bancor. Ya mboka to bafana. Bango mibale namoni bango kaka nakomi déconnecté po bato bakotaka na TikTok na bango, bakitisa ngai nde na nde koloba. Yo Gloria, yo ozokosa mokili. Yo oza na famille na poto, yo olala na 115. Gloria, yo na famille na poto, yo biloko oza na nani na poto? Osalisaka anniversaire ya mwana no na kati ya boîte, tomonaka ta yaya na bino te. Yo ntanga na okopa famille na na famille ebele na poto. Yo oza na famille ebele na poto, yo tomona ta mama leki, tata mabulu te, ti bazosentaka yo épisode par épisode. Ya na moto yo seso ata wala yo kakoli yo famille oyo oyo okosa bamito oyo okosa banani wana vanda ozoya kotiola ebembe. Soki Rafine aza na motema enga, famille etondi poto, yo bino bafamille na bino etondi poto, eyaka baozela nini? Kola problème te, il faut tomona bango ti, il faut tomona ndenge na na bomoi boye. Bomonaka bayalaka bana bataya mwasi nanga bayaki na biso ere na na bomoi lolakisi mpe mokolo Nzambe soki alobi lelo abenganga, bokomona kaka bameme bilongi. Yo sikoyo Gloire, yo nayebi ate eloka yano na poto esi tomona ta like je suis, c'est ma grande sœur wola njoko. Soki bawola njoko oyo olata wana, famille wala njoko e bawola njoko wana, mwana bango mwa mwasi azalaka na Suisse, abenganga ere nyonso ase etikangaki ndeko ya bino na bino ya manche longue, kindeko ya mosika oyo olata. Yo Gloria, bayano wana otyaka bafoto lebela ma sœur de sang, ma de sang wana okotaka bana, tomonaka bango, tomonaka bango. Yo famille nini wana wana yo biso tona bakoko na poto toloba, yo yo fungola mbanga place biso bamama baa na poto toloba, yo po yo fungoli mbanga. Biloko mbala suka déjà ndenge olobi wena obetelongo bapata basuka ya manque respect kuna biso tona bafamille na poto yo. Ekoki, ekoki, ekoki toujours le baloba. Tala place oyo oza branda na matanga camarade na oswalisa nde place oyo yo tiola ye azanga famille, oza na famille. Donc après olobi ke oyo camarade na nga esali biso nabengaki yo alakisaki ebembe. Siko soki yo obengaki maiki alakisi yo ebembe, esali eloko te. Siko nga mpe esali nini soki bapesi nga nouvelle, nga na ye na annonce yo kutu moto osengai balakisi yo ebembe, ozoconfirme ke basibiki ye eloko ya rouge, okangi mpe ezo ebembe photo capture. Mike alakisi elongi ya Rafine, okangi elongi ne photo capture oyo elongi ya Rafine ete bandai kobeba. Est-ce ya na sens? Est-ce ya na sens? Mpo mona Congolais aza. Karine bamazali baloba, magaloba. Mwana maseke. Papa Mia, merci pour les fleurs. Ah, papa Mia, papa Mia, check out cousin. Ya pe forme te, eza pe care te, eza ka fleur. Maga. Eza kokauka na nde ya kona ma nene ya problème na bango nazosilika eza nini? Histoire eza lokola soki kare nalobaka soki mpe na nini te, biso nyonso mpe toza biso na besoin oyebaka makambo na bango te, mais bango bamoni neti siko nga naza wana kare nde tobisenga kare nazala wana mpona ya koloba makambo. Nzoka ngai yaya nasali mosala kaka na bolingo ya drapeau. Po ndenge message eyaki ke ye aza na mutu te, aza kaka ye moko, en plus eloko baotia makelele yaya azalaki na CPS, azalaki eloko kosala eloko moko na mokili te, eloko baobosana mpe ke yaya ti akufi, akufi na mokanda ya babengaka orange to inane, ayaki na mokanda makasi te, ozomona. Ya mwaka eza inane te, akufi na orange, abandaki kosala ba démarche mpo akoma belge nsima mwana ye te, mpo mwana aza belge. Orange mwana. Sikoyo ngai natuna question, soki wana biso, soki bolandi wana bazalaki camarade ya moninga, tolingi koloba makambo nyonso te ndenge kali na oloba mpona respect, mpo bakongola so omoni ya tozolamuka bo tobeta compte ya kokotisa mbongo. Koloba nyonso te, koloba nyonso te na réseau sociaux. Oyo yo ozosala, sala kaka na motema moko, okipe makambo bato baoloba te. Même na kati ya ebe tobengaka na lingala na frigo te, ebenge mpe toloba mpe soki toloba makambo mosusu bato basepela te. Bakotisa ye na frigo te, na eki wana ndenge aya. Otima ekakenda kuna, asalaki ata makambo te. Yaya, yaya, okoloba bien. Nzambe, nalingi te, nalingi kombolaka etambama ezalaka na bolingo bandaka 17 heures. Yaya po azalaki na maboko ya leta, batia ye na frigo te. Lobi nde ndenge nakomi wana, baotya yaya seke mwana. Lobi. Merci Magali, merci Magali, merci, merci, Nzambe apambolo. Batia ye na frigo te, banda akufaki batia ye te. Nene ya nyonso eza ya koloba te. Ye Magali, ye Magali. Bebe. Allo? Allo. Bonjour yaya. Ye Magali, bongo bino kuna na Belgique, so moto akufi avant batie na Aza na sikoyo ye badekaraki ye azalaki lokola ebembe, omeka neti baclocher bazo bavanda na gavili bana te. Ezaka telefone ke mokolo na okufa nde toza hôpital lo po nde totunaka si bamonika na sozobengana so na obela kobengela kare eza teke Blaise azalaki témoin tellement bazofinga Blaise. Blaise azalaki témoin te ya maka. Blaise azalaka mobali ya Rafi te, un baokima nde Rafi napesaka numero, atiaka na adresse na ye. Ayaki témoin te, azalaka mobali na ye. Osakokanga te yaya, koyeba kosala kaka makambo mosusu yango na Oyebakali batikaki ye libanda, efali motu te ya po. Omoni nde batikaki ye libanda kaka mpona na elamba akusi banda na botama nene ya na biso. Nzambe malamu, Jehova Nzambe malamu, bwakaka moto te, atikaka moto te na mai na miso, atikaka moto te na pota na ye. Jehova na nga avandi na ngwende na lola. Jehova na ngai yo, Jehova na nga abongi na loyembo na ngai. Jehova na nga, Jehova na nga alalaka te, animbaka te. Jehova na nga alalaka te, Jehova na ngai yokaka ngai. Nabeleli Jehova e, yaya e, nabeleli Jehova e, kolo na ngai e, nabeleli Jehova Rafa, kolo na ngai, nabeleli Jehova Jire. na ngai. Soki nyama azoganga mpo azososola, bongonga moto nasala nini? Bonzambe na yo eza lisusu ya mindondo te, bato nyonso basi bayeba yango. Nabelela nani abongi te? Moto mokili akotyola ngai ye, moto mokili akoseka ngai ye, koseka. Jehova, miso na ngai na yo, nazosanjola, nazobelela, nazosanjola, nazopesa nzembo, nzembo na ngai nabombela nani? Soki kunda ekoka kobomba yo te, bongo motema na ngai ebomba mpo na nini? Nabomba te, nalobela yo. Oza Nzambe, obongi na ngai, obongi na ngai. Motema na ngai oyo nazoluka, nazobelela yo, nazotombola, nazosanjola yo. Yo nde makasi na ngai nyonso, elonga na ngai oyo yaya, refuge na ngai, Nkolo, lisungi ya bomoi na ngai. Obonga, okoka, nabelela na ye, kamela sepa na yo, Yesu. Soki nabengi ye, ayokaka ngai. Soki nabengi ye, ayokaka ngai. Soki nabeleli, ayokaka ngai. Soki nabeleli, ayokaka ngai ye. Loboko na ye mokuse te o, loboko na ye mokuse te o, miso na ye ekangama te o, mpo na komona bomoi na nga. Matoi na ye ekangama te o, mpo na koyoka kolela na ngai. Matoi na ye ekangama te o, mpo na koyoka kolela na ngai. Jehova na nga aza fidèle, Jehova na nga aza fidèle, Jehova na nga aza fidèle, Jehova na nga aza fidèle. Nakobelela yo, nakobelela yo ntango nyonso. Nakobelela yo, nakobelela yo ntango nyonso. Ata nasosoli yo te, abolongo na ngai eko kumbamela yo. Ata namoni nanu Izake te, me miso na ngai nayebi ekoko bakotanga te. Ozali ya ngai, Jehova, ozali ya ngai. Loyembo ekosopana na monoko se kombo ya Jehova. Na butu nalali, baye kobulisa ngai se kombo ya Jehova. Moninga malamu ya ntango ya ba stress, moninga malamu ya ntango ya bitumba na ngai, moninga malamu na ntango ya ba question. Soki yo te, nakozala wapi ye? Jehova na ngai, nayembelaka kaka yo. Jehova na ngai, nakumisa kaka yo, kaka yo. Jehova na ngai, nanetola kaka yo. Sikoyo okoki kotala nene ya komena Londres, naza kofinga ngai ondenge nasali eloko nalobisaka ete bato na makambo kare. Kolanda ete maga maga na minute oyo, na minute oyo kotala te bato baofingo, na minute oyo osala oyo omoni oyo oyebi kosala na motema na yo. Et puis derrière c'est la maga, il faut yeba ke baofingo bango baotala baolanda ba vie po moto azofingo balai Amina asali avant kufa asali nde na ye escalette wana Londres. Donc na minute oyo ye kutu fallait azala na emotion na mawa ke mutu na otaya koyamba na ba live tozoseka na WhatsApp atiki bana kei mais ye azozwa temps ya koya kovanda kofinga donc mbala moko il faut comprendre ke kibomoto eza te ba eza te. Donc maga yo zwa motema kozala susu kolanda minute oyo tozo considere yo te tant que chroniqueuse to na minute oyo totyo lokola mama combattante. Zwa motema monene, tia na motema monene, sala oyo eza bien mpo na honneur ya ndeko na biso akende akende kopema esika bien. Kolanda te ke bafingi balobi eh, na minute oyo eza vraiment important te, na minute oyo sala oyo eza bien. Ndenge na Kinshasa bofandi ba Blaise na ba banani oyo botalatala bango kwa bino bana mibali boke kotala nzoto ya mwana mwasi oyo akufi, est-ce eza na sens? Ata mbongo te. Boke sa mwana mwasi boke boke kotala okoki komona réellement siko balongwela bino tuna mobimba bomoni na se ya nzoto nde na nde bosali nango nini? Est ce que bomona te ke eya na sens na basi na bino ngo mpe batolera bino babuzoba bomona ngai neti mobali nanga ozonga lisusu na ndako te. Karine Diallo, Karine Diallo, Magali Makambo, c'est très sensible. Sikoyo eloko na ngai ezali na komi na bango loko bazosimba omoni lokola bango bayokaka neti kare neti ata sexe ya Karine atambola na mibali na bango sexe yango ya Karine omoni lokola Karine yoka problème ezali Karine beni nene ngai biso batangaki nga na kozala ata ya sutu okozala kotutu wana tokabata Karine soki eloko na ngai tunani bautilize mwana mobali ndenge ya na otindelo ba video kosala kotaki olobi deja na WhatsApp na ngai na TikTok esika tosalaki réunion na biso na bapapa na biso ya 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 Liège bakokulaka oyo bandebe koluka deja bandi contact bakoluka ndenge nini kosala po tokuna makambo mpona bango efale makambo na soki efukama 3700 seke batueka bakontie ezalaka ndenge Liège papa na biso kokulaka atia Liège bango na soki natie bango wana toza na bakotaki te bakendaka to batokende tokotela ata bafingo eza eloko na bango bapesana oyo ya kofinga eza eloko ya mpasi ifo kolandelaka makambo soko okomi ndeko na kufi yeba ifo bakotela maoke maoke bakotaka esalaka nini okoti loboko na koti kofuti c'est comme ça même ata ndenge azalaki wana fale babandona na première soin bino bomoni bafoto batambusaki ntango ya yakati kote baza mopanzi na basinga bango bake balongoli biloko kati po boyebi ndenge maladi biso komona nsima balongolaka yango basalaka bakisi ya babebe balongola yango bana problème bana problème songolo bakola ntango boye bafungoli moninga aza na makila avandi wana mpona kosala ni boyebi ndenge yango wana tokokosala sikoyo eloko bango bazofinga bazosika. Eloko elekelanga ata moto akufi bino kaka moto azala bongo yango Karine mata balenga na mwasi bolenganga makasi kolia kamusa abafie papa bokoyanga na tanga na epasiki nga naza boye mais Karine lettre bino nyonso kaka. Karine te ofingaki ete Chantal Bola, Chantal Bola, oza na eloko ya oloba? Ah, ok te tokoma koma biso mpe na suka maka nga nosengoka eloko moko maka na osengo eloko moko nayebi kaka ke oza na mama combattante kobundela mboka na bato na mboka wana oyo esi mboka biso nyonso toza na kati ya mboka. Donc Rafine mpe azofaire partie na bato oyo obundelaka. Donc na minute oyo zwa motema na yo ya mama Congo tya bafinga yo batraite yo na nyonso oyo batraite yo kolanda te yo sala oyo okoki kosala mpo ndeko na yo akende bien. Nzambe akozongisela yo, biso bato mokili tozongisela yo te. Sel moto azongisela oyo eza Nzambe, parce que kolamuka kaka kotika ndako no kokende kotambola eza facile te. Donc yo sala oyo eza mpona mpona Nzambe nde moto akofuta yo. Biso bato ya mokili tokofuta yo te, parce que tozalaka baingrat to baingrate baingrate envers yo. Bato bakofinga yo, bato bakoloba kolanda yango te. Yo sala mpona ndeko na yo ya mwasi. Et merci beaucoup, que le bon Dieu te bénisse. Cousin, cousin. Cousin na bango fiston aza na telefone nanga toza na contact na ye epesa cousin abimaki en plus makambo ebele ebele kaka. Ok, mambo wana oyo omoni ke mooloba na réseau sociaux te, ata bato batuki yo koloba kaka te, kanga motema. Karine, olobi nini? Tokomokoma na suka, loba suka, loba suka. Ya suka, moto moko akomi ana Karine, luka solution ya ndako nani na solution na futela ya chambre. Moto moko akomi nene ya mwa mosala Karine, oui. Liloba suka, bandeko, heure moko soki tolongola biso mambo na biso ya internet, heure moko naobi tout le temps te, mais heure moko soki bamambo ekomi, il faut tozalaka na humanisme, kibomoto, parce que moto akufi ande koloba kaka lokwa nga na ye aki na mai na makila alai mpe mwasi atembi. Donc heure nde bomona ke moninga alali boye, eza kaka akufi liboso na biso, eza nzela na biso nyonso. Alors il faut eteya biso ke nde tokende liboso boye. Lelo eza ye, lobi kozala nga, lobi ezala ye kuna, lobi ezala mosusu. Donc biloko mosusu, ça sert à rien. Batala place osala, nayebaka te na badiplôme na balicence oyo bozwa, soki balakisa bino kaka bazalaka mayele partout te. Eya na biloko mosusu esenga mayele te, makambo mosusu esenga sikoyo kibomoto, sagesse nde ezosenga mambo a ezosenga mambo ebiki na papi te. Esengaka otya kibomoto monake te na minute ata na na poso oloba lokwa oyo akufi amoninga, tosekaki, tokomanaki na WhatsApp, toyaki bapire na vanda ata kimia mpo na respect ya mémoire na ye. Oyo eza ere osona te, oyo eza ere ya kokusisa na makambo te, eza ere nalobaki basalaki te. Donc nde bokomisi yango likita ya komata na balai. Ok, nga na akende miaka soki nga nasali likita bonga mpona akende biso bino bameyaka bine. Différence anga na bino eza mpo nga na bino toomata na balai. Sikoyo nga kutu na tie mobali nanga tie nga te numéro ya cotisation. Bino bwaki baninga na eka komata na balai, cotisation ata sa euro na botie te, eza sens te. Bandeko, totikaki motema mabe wana. Mambo tosalaka na internet, internet ya lokwa bato basala mpe na biro, bayokana mpe te, bawelela mpe baposte, mais elakisi te ke moninga so akoti na sa mabele, yo komemaki enemi ntina sa mabele. Mama to papa, nga na nanga na motema wana te, na na motema wana te. Nga Rafi kutu na bato kutu ntango mosusu babima, ntango mosusu na mibali nanga to banini, nalimbisa. Sikoyo Rafi toweli lelo te kaka kowelaki danger ya internet. Ndenge mambo ya Rafi ekomi na matoi na nga, nga nakoka koloba te moninga akwei na sa mabele, moninga alali, nga nakoka koya kopesa information te ke mokili eyeba oyo bakoki, peuple ekoki osunga mpe biso tokunde na honneur, na respect, mpo après 2 ans ina ne bana ne bakende ota tombama wana bango. Nga nakanga monoko na lisuka mpo na ngai naloba ya ofele mpo kaka ondo oloba na te te. Nga na motema wana te, naokoka nga yango te. Donc batuka biso nyonso tozela programme ere bakopesa. Biso programme. Voilà, tokutana kuna, toke tokundi Rapide. Après kokunde nde totunisani makambo tokundi, mais soki kaka Rapide ne ekundami te, nyonso yaka lela Rapide, mais yaka baokunde kaka na cimetière bambate ba. Chantal Bola, Chantal, est-ce que panama ayuma bakoti ndako? Ya mowei avandaka na biso wana na church na gasore, cousin na ye avandaka na biso carré. Sikoyo eloko ndenge nabakisa nene ya nasenga lokola mokongole nyonso to bamajawa mabongo nyonso tonga mpe nazali ya kolala bake bato batie na bawester banini façon na banda nakende kolokota lokota bongo ezalaki wisala mpe ezali gloire à Dieu. En tout cas ekomi na compte na nga, Nzambe azwa lokumu mpona bangaki ndenge bato bazotya balobaki me nazwi yango, bato bazinaki bato ya PayPal. En tout cas nazwi yango, merci. Naza kosenga na bacongolais de partout, parcours ya tozwaki 4 mai. En tout cas botia molende, il faut tokóma na plus de 6 000, 7 000. Soki eleki osala mpe biso bien mpona makambo nyonso okunda etekeke. Donc ndenge ya bazwaki cercueil ya ya jani. Cercueil ya pembe oyo akomaki elonga na bacercueil ayo eza plus de 2000 na ndako. Tokunda ye na ndenge akobwaka te, tokunda ye mpe na kitoko, na liti na ye mpe ya kitoko. Tozwi makambo na soto de toute façon so tokomi na baniveau ya sale, nakopesa maloba te bakare po bango nde balingi biso te, me ngai deja na na kati wana deja seke eza pasi. Tokoyeba ndenge tokozwa basali, basali tokozwa basala na bruxelles obe na molenbeek wana na koloba esika tokozwa sale mboka ya monene, makambo nango ekoleka tosala. Me nazosenga bamama sikoyo obwakela bwakelanga ata badizidisi na kati ya pepa wana. Soki obwaki, okomi année prochaine, ndenge baexplike nga, naloba bongo eza obwakelanga badizidisi yaya, tokokisa monta wana, parce que tozala droit te na ndenge ezali, ndenge tokotiaka esika tokotiaka elobi kotika ye obe tobe kozwa 2 semaines. Soki ezaliki mpo tokuta yaya, tokokuta yaya, totie biso ta bale 30, tokuta biso mabele wana. Biso napesa mpe biso nalamuki koya bakongole koya bomata motu na motu bakotuna baquestion, mais bozala bamikolo koyepargne eloko bozala wana motu koyebaki bana babotoli te. Yaya koti deja na kati ya malili mpe yaya babetaki ye, ozo comprendre. Donc awe kokokisa ye mwa nzoto ayekopola te, ocomprendre, c'est ça. Lobi deja tosalaki yango, epesa bakongole kolanda bamakambo wana te. Bato baza na guerre, okenda badiyero diyero, obwaka soki esengi okenda bamoneka oke. Bato kozala Kisasa, bajournaliste bana ya Kisasa, bobenga Benita, bokomela komela e bobwakela Benita baoyo ya moto eloko na koloba yango wana. Tuka merci peuple congolais ya mokili mobimba na bolingo ntango kaka na ye kotanga mbongo mpona koloba ke mbongo nazwi yaya boye apesi, yaya boye apesi, moto apesi. To omoni nene ya makambo esali yango, me na bato yango bakokola mbongo nyonso wana. Tukanga mpe na nde moto natangitaka. Merci beaucoup. Ah, ok, merci beaucoup. Chantal Bola. Mot de la fin. Nene. Oui. Allô. Oui, allô, mot de la fin. Mot de la fin, Gloria, alingi ye aza na makambo alobi da esala mpasi, donc nakozonga nsima wana te. Zonga te mpo nazalaki na retard, problème eza te. En tout cas, mes condoléances du peuple congolais. Magali, merci ndenge ozosala. Nga banda nani ndeko akufaki, ozala te parce que echoquer nga makasi, nga trop choqué. Okufelaka te bongo, atiki bana. Voilà, nga soki ezaka tokundaka bebe comme ça, ofungola. Voilà, Gloria, na kozala na yo soki bakundi ebembe. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima.